anglais moko bazolo accepter na ndenga lingala pour comprendre facilement. Bonjour bandeko balandi, papa maman, bandeko na biso ba internaute. Meilleurs vœux. Merry Christmas. Happy New Year. Et belé bozo déplacer bozo ki na mboka ba paya oyo na monoko anglais bozo na et compréhension na likambo ba ko biso ya pete o comprendre anglais te ba tindi ki omulai pona ba schéma ko sama ko ba monoko anglais za pete ça simple langue ko banga ngote et boya mutu pete pesa facile à ko kangisa na ba dialecte ba proverbe mingi te bokota na club s'appelle English TV bango ba laxa ka penda na ndenge ke mutu azana matière ko banda 01 o ka penda how are you Tisuka. Natuni your question. What's your name? My name is. Tataka balasinga na tombe na poka na kayi mwandambo anglais nanga. Na ko expliquer mundele pe fandi bien. Okoma kutu ko kanisa makamusu na anglais na paso kanisa na lingala.